Service. Uke wapi mama? Papa. Oyiringa. Bwana ja prophet. Service. Njamba za kutalishanga mubimba na yu. Ya vina yu. Service. Uza kukende wapi? Nazo kende papa kiasi ngamna latsa bana na ye. Na farmasa kiasi na maboro. Shoke ulungwe kuna kukelete. Mama. Butere mawana. Na kombo na Yesu Masiya butere mawana iloko inalingina luba iza porta bumi kumelate shika buja kukende. Sinote ikuzala vina binu suka nangu yangu wana. Service. Njamba za kutalisa ngai Jesus Christ. Azana yo. Kasi yo uza kuyiba te. Banani bazali kulongola Yesu Kristo na njila na yo na vina yo. Service. Ujana na don ya negoce, ya business. Ujana don wana ya kuteka ujwa mbongo. Kasi usala kabamanka minene. Usala kabamanka ya minene tangu ya busala kakontu yiba katesho kikendaka wapi na kushi. Papa, kipla sana kimanka ya mbongo mbele na ebi esike keite. Service. Okay. Komo na yunani? Komo na mama ji. Yoyo namuna kina kati ya service. Mama buya. Bubanga te bupushana. Ijali kabu ya service kwa na bino. Na mukolo lelo. Lilo banzambe yake ya ufele pourquoi bakuma kushengela ngumbongo pa ya ba pasteur. Kashibisu ba profeti mbongo na shimamu lubiku nano. Mama ndengu jali au. Yiba yangu ndengu kende ka Dubai. Ukende ka kushumba bilamba. Ijana banduki shiba telemela commerce na yo. Okurumila tena inshimeni baza kulinga bali ayo. Wakatika na kimya. Wabashapila katendengi njamba za kupambula vina yo ndenga za kupambula yo. Mama. Kombo na yo mama kiki. Sasa kumbula. Tala biloko na njoto na yo balatisha. Batia yo biloko na njoto. Na bibumo yo kanisa kango ni gomwa normali. Ya normalite. Ujana bakadena na njoto na yo. Baluna biloko ya somo bapensho ibatiaka bana bakangilaka bana na singa bwana ba madaba na bangu bashubilaka yangu batia yu na njoto uyibitina na yangu sokuluke bandoki okukanga bandoki ibele na fwami na yo salake ba service ndamba za kutarisanga ujana mikolo lisusu mingi te pusha na bangu bakitisa yo bana ngamira deja tic-tac mama kombo na yo siribi Ya sola beza. lapisanga liboko na yo service moni njela oyo oyo shali banjela oyo jabanjela njela malamu tala yango oyo njela oyo jakutambula tala ndenge croise ija autorité ya liwa. Donc ndenge uzabo injila ya lelo ndenge uza kukende bo injala kina nturu na yo ukufa et puis yo poza na biloko na njoto na yo banduki batia ba shema na kula kisabino demonstration naza kubimisa iloko moko na njoto na yo shiko yo ifandi wana bafungula batia ka yo na cercueil Nzambe na ngai. batu balela yo bakunda yo. Oyo tikala oyo poso ya pamba kasi naza kuzungisa soki busululi na ngabi. Papa, okuzala mbongo moko boyi oyo izali ya yo ya commerce okuyana ngupana nga. amen papa. Nakusambila bwana yangu pwa ba maka oyo salaka iya lisusu te. Amen papa. Ndango za wana fa ubungisa mbongo na yo oyo salilaka commerce. Tango kuyana yango ngana kubundila kaka pwana yango nzambi ya profeti kizaza akusala kwa ba manka oyo salaka
imuna na kutu lisusu te. Amen papa, nalingi nasalaka so bamanka te, nazobungisa bambongo ebele papa. Nalembi kobungisa bambongo. Nalembi papa. Soki oza nango suffrage opesi. Nous t'adorons au nom de Jésus. Combat toutes sortes de esprits. Non, let's get ton esprit. Let's get ton Bible dit que les gens sont confinés dans la lutte du Yesu Masia. C'est celui qui nous a donné l'autorité de marcher. La vie n'a pas de l'école, ni les manioches. Et ça nous a écouté. Pour que Sikolo, elle n'a pas dit qu'on chante d'Israël. Elle n'a pas dit qu'on chante de l'esprit. Elle n'a pas dit qu'on chante de l'esprit. Alexandra, Alexandra, elle n'a pas dit qu'on chante. Sikolo, Sikolo, avec la commande. Na dengue na komuna lisasi. Alisasi zonga. Ale bala koso. Zonga. Bala koso. Zonga. Bala koso. Bala koso. Zonga. Azongisio. La libéré. Azongisio. La libéré. Bibeli bakatio. Ale zonga. Ale zonga. Ale zonga. Cette partie zonga. Cette partie zonga. Ale zonga. Maglos sakaikeke. Lukabos. Sadababa. Greshonda babo. Imenekeke. Ikariake. Kesamanake, Usholarababa, Robo Shakaba, Alessonga, Lestika connaissance de Banakoso, la connaissance d'Alessonga, l'Assemblée des enfants de connaissance. Allez, Banakosonga, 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 dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, laisse que ta vie soit restaurée. Ma brochaya babo, nous appelons le Dieu qui restaure. Nous appelons le Dieu qui restaure. La Bible dit, c'est celui qui restaure dans son âme. Laisse que cette possible. Que tout ce qui était mort dans ta vie, ce soir, soit ressuscité. Le Dieu qui avait vaincu la mort. Le Dieu qui avait ressuscité le troisième jour. La Bible déclare, le troisième jour, voit même si que la terre n'avait pas la force de te retenir. Et aujourd'hui, à cause de la résurrection de Jésus, Roshanda Babo, Gorobo Shayaba, Rishanda Babo, Oya koluka mona oyo akomona ete kobanda lelo na bom na koti so na liziba ya makila Yesu nasali alliance na Nzambe na ngai longo na yo oya koluka kolonga ote tika Nzambe aprotéger babomba yo molimo ekende mosika ezonga esika euti na kombo na Nzambe tombonde montobi amen.
nzambe azwa lokumu mama mama papa yoka napamboli nzambe oyebi ntango nyonso diable abongisaka makambo mpe bato babongisaka makambo mpe profetese oyo nayebisaka yo mama azosala makambo oyo nzambe arevela biso de ata nazalaki na ndako tobondela elongo na évangéliste dani to nazalaki na ndako nzambe aolakisa ngai ke mwana oyo bazoyiba ye c'est pour cela que nabaki na mosali na nzambe dani évangéliste dani toya mbango toya awa nde toyokutana ka oyo nzambe azalaki aza na susa mwana omwana nzambe ayebi ye omoni soko omoni na vie omoni na vie so omoni okundisa eseke quelque chose eza kati na nzambe aza na makambo mpona mwana bokangama na nzambe oyoki mama eza na eloko moko oyo nalingi nakotisa na kati ya motu na biso ezanga eza important na kati ya vie oluka ocomprendre ke bitumba na kati ya mokili oyo eza ainsi lota ke toza kovivre ainsi lota ke souffle de vie eza kati na biso il y a encore du combat mais bible ezoloba ke quel que soit bitumba nous ne sommes plus qu'un vainqueur par celui qui nous a aimés. Parce que Jésus-Christ de Nazareth, c'est celui qui avait vaincu Satan, même si que sur la croix de Golgotha. Satan n'a pas de capacité. On a besoin de comprendre. Soit vie de prière, baki sakatina. Omoni tango nyonso mama prophétesse wana alingaka asala likambo ya mabe nzambe arevela biso. C'est pour ça que moi tango likambo esalami bamo nzambe amemi biso kati esika oyo pour sauver molimo mwana oyo. Komitungisa te mpona mama prophétesse wana bitumba oyo eza nzoto eza molimo oyoki mama nzambe mwana ngai papa nzambe na ngai masasi ngotyanga bato mama kamarade mama akomitungisama te nga mona ozwi so ya makambo nyonso nofuta mbongo makambo nyonso ata kolandela otipa na yo esika ozalaka mpa na bino naza capable osala yango ya nécessaire kaka yo oyoka bien mpo nazalaki bien te donc lokwa nayoki deyaki okomi déjà bien problème eza te ya motu ezalaki ka wana wana bakoye tosolole na docteur yango oyo mwana na ngai donc lokola toyeboyi toza deja ya kuzunga ndako yango wana docteur eza na makambo koloba mwana biso wana kubimisa ye mwa bakuse ingeza iya déjà nalobaki kala ke il faut bozonga ndako likolo na ye mpena ekoki ndenge ayebisi ngai changement ezali sikoyo eloko ezali wana fo napesa bino baseta abanda kokende komela bakisi mosusu na ndako mais ndenge bozozonga lelo apres 2 semaines fo bosala effort boya na ye toyeba soki mpenza nyonso eza malamu donc likambo eza te papa tokoya na ye pwa mama yo mpe zala na yo alege mwana si tosololi na ye basilani koto oyo na docteur zala na yo kemia pwa oyo yo osali biso ezali etikali lokola ndakisa pwana nini tomonaka bato batutaka bato na nzela pwana kuzwa dorta pwana kukamata responsabilité ezalaka pasi kumona kaka wa akaye kasi yo na bolingo ya njambo ye na mwana nanga gajo na lupetalo yango anafya ukede mama ya papa eza normal ngai mutu atuti moto wana jamais nakotika ya plus na vi na ngai nao nakoti te dake kosala eloko amona moni bale moto akwei na se yo boti te ma olingo longola ngai oyo ngai lesho na ngai papa te nayebi mpe te eloko esalamaki oyo kakaka konsomonto donc moko oyo naza na ye yango lingo longola ngai yo moto linga kokamata charge na ngai tatakimbotake ok mama prophétesse Lydia na yili yo mopaya
azalaki client na ngai na bandaki kosala na topango kuna ya moko ya baclient oyo babandaki koya epai ya profete Kizaza mpona kosala makambo na bango yango na ye awa po akuta na baservice kombo na ye Rosa. Kizaza. Mama. Nasepeli omemi moko na kati ya lopango na ngai mpe na kati ya temple na ngai nga mama prophétesse Lydia naza kosa baserviteur mpe baservante ndeka balobaka bilanga eza monene me basali baza mikie nasepeli eske oyebisaki ye basacrifice to ndenge nini awe etambolaka te mama nyonso to nateke aya koyokela yango epa na yo mama po na libanda eza makambo mosusu ma ya kati mpe ezalaka makambo mosusu nayebisi Rosa eloko te. Rosa koya na yo bilima si bayebisaki ngai eske mamoyelo kokoka awa kwananga bakotaka bazonga nsima te ndenge osokoti oyo nyonso za yango kosa suis déjà eloko moko nazosenga na yo koza yo na libala ozala contacte okozwa mibali oyo nyonso yo kolinga me bokobalana te basemance ya mibali wana nde yango eza sacrifice na ngai awa babamaka te Kizaza solola na ye. Merci madame Rosa. Soki nalandi mama prophétesse Lydia aza pwana kuyamba yo na service oyo ezali kosalama awa parce que kuya na yo eza eloko moko oyo yo oyeli awa bongo te eza ndenge moko oyo ezalaki koluka epa na nga kasi nga nalakisi yo epa na nga eza lokola mai moko ya moke ebale ma epai ya mama prophétesse Lydia eza lokola uye na useya alors nga nde moto namemi yo na useya sikoyo yo nde moto okondima oyebisa ye to baposa na yo to esengo na yo eza nini wa yesa funguli motema na ye mama prophétesse Lydia. Comprendre Rosa? Ok. Maman prophétesse Lydia, merci na réception de moya binga. J'espère que elle offre même minga awa naza posa na se retrouver. Nana posa na bima. Ni baninga musu basalama. Ba nourrisson makengo nde basalama. Lelo ngape la rose musina bima. Na yoka na pe na balimba na malunga. Mbongo. Na okutana na biete. Mbongo emona na te liboso. Yango prophète Kizaza ya faire bina matin ndenge mo otsi ko bandela mo awa ke na ko mema esika nini yo nyoso bimaka. Na minute yo na la prête ya tout. Nyoso balanga na sala. Na sala. Parole donnée na makaya pour na la prête pour la eloko na na posane na la posana zoa. Dans la prête pour ma nyoso. Nayebisaki yo erokotaki ngana tokutana okozwa nyonso kolinga oyo nyonso oza nango mposa na opesa yo kaka lelo ndenge ozozonga na 22h zonga apo lobi obanda mosala Kizaza mama nasepeli na yo ok nabakiseli yo lisusu oyo oza nango mposa Dilima bozala service ya Kizaza na journal lelo. Merci beaucoup. Nayambi yango mama. Vraiment nzambi tokusakudila. Nzambi tokusakudila. Mama prophétesse Lydia.
Bilima, tangola na bana yo. Pesa wamone so bana mona posa na journal yo. Lord, umesana na yung malemba. Alors, vous pendant qu'on a point battu dans le sang. Ya c'est bon, on a yé déjà dans ça d'après snaya. So voyez, aux uns tout comme même. Bon on benga. Ya c'est bon, quand ça va fantir au sali singate, ngamona kumba et bon on uni sanga sunde ngo uni sanga. Ya. Ça no kyoko ma da 30 minutes na na kati, to ko ko motelinga sili na ma. Faut que ça ait là-bas chameau na nini. Vegas. Licença. Boa tarde, papai. Boa tarde. Mama. Papai. Boa tarde. Unaandili shosho bisho na ndakwa. Papai. Não ia atender, nem foi nessa semana, não é assim. Vraiment, fiabu kide mama. Merci. Na huyu zako sana ya kulanda bisu tina ndaku uzala kipena mwana na ngagazi tina dopetalo vraiment mutemo yuzana ngo natoka Zambia pambo uzalo kona mama na bisu oyu tuzala kanaye ya mutema gogoto mama Jiditi Kimachene oyu ya papa Ferosi Mafunza kuta na yo mama kuta azana ndaku Agash Papa. uyambe mupaya Então, Gaspi. Povo tem, mano, tem papai, tem. Buni. Ei, ué. Se condena. C'est normal. Même malade ya kamba ici la malade, mais c'est normal. On va voir où tout s'est passé dans le haut donc gloire à Jésus. Vous ôtez manayo. Côté manoté mais na moi passe. Il est calambo. Nde na vanda journée on va vanda on a tellement en tout cas. Ils a moi passe. On était pas gaspillé ça malade ya kamba ici la malade. Nécessaire réserve za bonne santé. Vendre on a un carrefour. Il faut vendre car les obligatoires pour jamais pour que la activité na yo bande ko ça. Il faut payer ma pinza. Pour se pinza ma case. Parce que je crois des semaines. Docteur amène rien. Faut la garder pour des semaines. La bonne mais ça été pour les canaux par la saison Kenya.
Papa. Oui. Oloba te, grand prophète à Bondo. Hey. Omone mama. Kumbwane nani? Belgance. Ah, Belgance. Papa. Lekele ngai eloko oyo osali abotodo oyo ya kututa moto puf kokima te otelemese motoka na yo okete na malembe okamati moto oyo akwaye otie ye na motoka ti kumema ye na lopitali mwana eza na mingi te tumonaka bato mosusu okomona akweyisi moto atute moto puf ye wana leke akimi kasi yo okimi te ondimi koya kulanda kumema ye na lopitali epui esuki wana te oye lisusu ti na ndako na ye kotala ye antuka Belgage mama merci beaucoup puis ndenge ezalaki kuna ndenge gage alobi keno otika nyonso na lopitali ofuta te mpona kofuta mbongo ya lopitali antuka eza kaka mpona bolingo oyo olakisi ye yango amoni keno ye lokola aza na makoki na ye ya kopesa mpona baswai na ye na lopitali yango omoni andimaki te yo odepanse donc eza problème te place wana totikali famille en tout cas tu continue kovivre na yo eza relation nete ngai kubanda lobi na yake nadalaki awa donc naza kokoka kotika yiye moko te lokola azalaka mpe na moto awa te yango moni nakumi permada me bato baza kozilanga kuna na ndako mpona baservice donc me mwayi ya kusaliza te mwana za maladi Ya wana makila mingi na papa shwe zate. Kana jonge nanga service guys lokola botika limebale bo tika na malamu na jasi tokomona na toja asha. Ya papa ngabe karate na zoke ndika botike ba bidoko. Okay, merci mwana nanga. En tout cas botika na malamu. Guys. Na pourquoi ndena kuleka na bo? Samba papa. Bakeshi wana kwa ushiri shangu mela ya. Tena omela papa. Okay. Okay, bien papa. Merci, fais ok de mama. Vegas. Ah, biso nangoleza mtu so zobela ya bafufu to banini to sala sopa. Na sala lo sopa moto. Ombela sopa. Yeah. Tama na mesa. Nakamwe mukulu ananga bizo benga ngai ngana tambola na mutu kabanda mbai na ngakenda tika ngo makambo bwenye ni salamati comment c'est possible na nzela po bimela na comprendre te brisque makabo bimelinga doso pou na soki ezaki chauffeur na ngamza bande ko kumba donc na yebi te so na ngena loba ni pa chauffeur na ngai te omoni Belgaz eloko pena na mwana malamu ko maîtrise na yo zaki na si bato bakangi yo na otuti moto soki bato mosuku ngo okima na yo maîtrise okiti oye ozwi nga omemi moki na hôpital boza mingi te yazala na komiti nzambe aza lokolo ye nde ndasomi napesa o merci na meka tanko na makadi bakontribuaki na bapriere napesi bango merci nzambe asali atuka vraimen nzambe aza lokolo Belgas osobala onga ndako nazali mwasi moto akolamilanga ezalaka te domwe baba mibale eleki moko wana ezaki fanasi babi na vie mobali akoki kozala ye mo te mwasi mpe akozala ye mo te malheureusement mesi na bala na femme marie mobali nanga kelasi mpe lisi tikala na maboko ya mokilo nanga mokilo nanga na noko na ye kozala na bango antuka na otsa mpe na mabondeli eza mosango okotala na mwasa malamu mpo kotalaka famille na bino bokoza famille mo boyebi nzambe
ntango osala okokuta na mwasa malamu patience ezalaka na maîtrise kolinga ose omemama na bampriema te ozalaka na maîtrise nzambe otindela omwasa malamu oyo ye aolingo mpona bomengo oyo oza na mote na bolingo na bolingo ya motema na bolingo ya kati eza na maîtrise yapakasi Belgas, mal expliqué à la en tout cas, à Kiosani, la moins belle des photos, ça va se aller. yo linkanga Mais il n'y a pas eu la sécurité. pakasi olonga nde nazala na contre mibali oyo bazalaka azoderange mwasi moko boye mpe mwasi yango ayebisi evérité ke aza mwasi libala mais ozoepakasi arrête ozocontinue ozokoinsiste c'est-à-dire quoi mwasi esa livra na mibali mibale Belgas, donc kolingana oyo eza ya obligation nga pakasi nasungaki yo mpo ngam natutaki yo nasungaki oteke mpo nga na otokoma mwasi na mobali antuka na regrete na regrete osunga ngani osunga ngani basuka nga mpona tia makala Belgas, ok, Belgas. Belgas. omoi ntango oza na mosali na nzambe soki oyebi kotosa mosali na nzambe ozwa mpe bénédiction na ye mais soki oyebi kotosa te eza mpasi mpo ozwa bénédiction ya papa na yo ezala bana mingi bazorate babénédiction ya bapapa na bango ya molimo mpo na nini baomi kozanga kotosa kati na bango nde ezosala bango baperdre eloko moko omoni nga na osepelo makasi apres de comportement lisusu na yo à part ça comportement lisusu ya bana nzambe na kati église omona mutu mosusu na kati église ota comportement na ye omoni yango kitoko mais trokende na libanda oyo ka comportement no esali yo pasi vraiment bana nzambe il faut bayebaka kogarde identité na bango tant que bachrétien soki mokristo ozobatela identité no te yebaka operdre sens moko na kati ya bonzambe parce que bonzambe eza mpe compliqué tala yo ndimi osalaka nzambe mais siko pourquoi osalaka nzambe osalaka satan siko oza wapi mwana nzambe fo pesa position na yo kozala na de position te te mosu oza nioka te mosu oza niau nao c'est ça yango wana papa parmi eloko oyo biso bachrétien tosokoka komaintenir te na kati église les gens bazopense ke koservir nzambe kosala service nzambe eza comme passe temps na kati église or bible ezoloba na mokanda ya exode chapitre 23 25 à 26 bible elobi vous servirez l'Éternel votre Dieu et l'Éternel il bénira vos pains et vos eaux. C'est que les hommes qui ont service, eux peuvent savoir ensemble impact pour gagner bénéfice. La bloc où ensemble a planté dans quatre églises. Dans mon exemple, à l'obi dans Mukanda, Abdias chapitre 1 verset 17, à l'obi, c'est dans la maison de l'Éternel que mon peuple recevra leur héritage qu'ils l'ont perdu. Quand est-ce que Moutou a ce tosayo? Voici comment vous verrez du succès. Bible est le bâton où Élisée a quand même élu or. Papa justement ma maman te bandait au cause là. Ya maman, maman présidente. Maman présidente m'a dit. Ah, ton finalement là, papa. Ça ordre l'état. C'est pour la bonne na biso moko. Merci. Zamba za mkombo biso si tozosolola tozopartage na biso na évangéliste vraiment mama maki nasepelaka na yo makasi elongo na mama Minata omoni makambo oyo to na bonzambe oyo eza kati na bino otika te mokontinue yango na bandako partout parce que système au boulot même, il y a moins de force dans le chemin. Il y a moins de force dans le chemin. C'est pour ça que nous avons notre protocole de médicaments. Il y a malade
oyo ekweli biso coronavirus covid oyo ya nabenga yango coronavirus ya vraiment likambo yango nde motu esala biso mpasi tala kaka tozalaki na bandako tofandaki ntango molai bon l'état asalaki mabe te l'état abatelaka peuple quand il y a un problème il faut l'état telema pour que aprotéger peuple l'état monai ke soki bato baosangana ebele bamaladi wana lokola ezolinga bato ebele te yango baki bato bofanda na bandako même baekole bawenzi bato nyonso bakangaki so l'état ye moko lisusu atalabi te na kotika bana nzambe bongo te parce que esengeli mpe basangana basala cri na bango epai ya mokonzi na bango domoni l'état afongoli lisusu apesi biso ordre tokumisa nzambe vraiment towana esengo makasi ya koloba merci premièrement epai ya nzambe po asimbaki mitema na bango mpe merci epai na l'état nde l'état ntango tokomaki kuna bapesa biso mpe baordre nde tokotambola pendant batemps oyo parce que babi ta malade ezali loko malade eza boluka mwa nini ya kotambola biso mpe tokendaki toyoki l'état ndenge apesi baordre ndenge nini ekokosa koke eprotege mpa kaka biso moko eza kaka mpona bolamu na vraiment yango na l'état mpona balitali na biso mpasi ekanza na kati yo te merci maladi oyo motu mpe akanaki yango te motu mpe ayebaki yango te yango bible ezobana eklesias don likambo nyonso ya na ntango nango ata bakangaki oyo eglize esala te nini esala te me bakangaki mitema na biso te mpona kosambela nzambe yango bible ezobake topondela na kati ya mitema na jérémie abeso topondela na kati ya mitema yango wana bana nzambe mingi oyo leyo bakwesi kondima na nzela convide oyo eza pasi mpona bango me biso tozalaki makasi lokola joshue tozalaki makasi mpe tosimbaki kondima na biso mpe toyebeki ke oyo ekomama na makomi ekokisama mpo likambo nyonso ezanga na ntango na yango ata bakangaki me ntango nango mpe kofongola ekoki topesa biso trouble ejour oyo bapesi biso dimanche na samedi tokokabana ndenge nini omoni l'état aosala mabe te l'état aosunga kaka biso so biso na 2 jours bapesi biso tosorganize pour ke toluka nzambe na biso mama nalingi naloba eloko moko eza très capital oyebi na temps oyo bana nzambe mosusu baperde kondima na bango bakoti na banzela mosusu misu balati bolembu kati na bango babosani ke diable oyo apermetaki circonstance oyo alingaki pour ke akotisa bato na bakasho ya baretraite oyo tokoti na minute oyo bato ebele bavu na bango diable akangi yango mpo ayebaki ke na ntango boosambela te ntango wana oza faible ana fasita kosala mabe. Merci beaucoup. yango wana eza important ndenge tozozonga na kati église tozonga mpenza na sentiment te bible ezoloba na mokanda ya Matthieu chapitre 6 verset 33 bible elobi nini cherchez premièrement le royaume tozonga na objectif ya kochercher premièrement le royaume. yaka ozokoma mwasi na ngai belgas yaka okomi ya ngai otamboli mingi obebisi bambongo mingi okeba nzela mingi mais conseil na kopesa o mama Docteur Alphonse Lumanga, AL Pro. Awa, suite fait, il y a maladie. Centre traditionnel Docteur Alphonse 100% naturel. Ce qui oyaki kao, yebaka okobima ok. Et ça la grâce au Nzamba sali Docteur Alphonse. Jalobi bien yambaloyo. Centre naturel. Traditionnel, Docteur Alphonse. Et kasi boko vivre en côté. togendaki na traitement na papa Alphonse na mobali na ngai ebandeli ti suka résistant nango yango
erola sepe pour régler te 1 mois 2 mois 3 mois ndeko na mwasi ofongwa mate au moins le biko yo botaka te yaka pas docteur yo za mto bela me de silaka te yaka na lamuki nazaki ya kolala Chava noir changer bandeko biso nyonso toya na centre traditionnel Papa Fonso et puis yaka okubima na solution kwa bukono awa kombo na yango izali lubiko bandeko yobe ologi yaka olonga maladi oyo ozalako landa témoignage muke bandeko toyoka kamata bonga zemi yango ekomi déjà 4 mois yango na okosa te bomonaki mokolo wana ya resultat ndenge nalakisaki bino me soki bondimaki te botala sikoyo ndenge ekomi 4 mois mobimba tembe eza te boya na bino awa bahistoire alo eza te Centre traditionnel natural Dr Alfonso 100% naturel.